Nzambe na lola, Fally Ipupa aigle. Ah, mais c'est pas le tudi luumela. Ninga atata kibokolo. Wando ya mboka. Umela. Tata umela. kibokolo ya Gino. Umela. Fonde, nabi eh. Ya Gino mikolo. Eh, na camarade na sénateur ba problème eh. Osola goa. Oh, bo basolaka mabe. Basolaka gu. Ba mindele. Bato ya balabala nde bilobaloba. Wana pena lipasa na ye. Ba réunion nyonso tozalaka nango kuna na bureau, tokutaka deja bango baza deja wana, bazolobaloba deja de babongiseli biso ta toya toloba na bango boye, toloba na bango boye. Wana mpenza lipasa na ye. Fonde, olobi nini mpona bana poto? Parce que délégation mosusu de eyaki, mais babi mpe batransféré babillet na bango, bazelaka ti le 30, après le 30 bazonga na baoyo mosusu baose préparé mpo baya. Bana poto vraiment, ouais, Eli, osali mpenza bien orappelé ngai bana poto. Moni na mars a bahotel eza ebele. Mais sikoyo luka nde osala réservation avant, esala yo bien. Soki oye kaka yo te dans 2 jours oyo te. Ekoma ya mbangu mbangu. Mbangu mbangu mabe. Bobongisa makambo. Po baréservation, bato bazoréserve déjà bachambre mpona surtout eza mingi mpona ba le 26, le 27 badate, mpo oyo batindaki mbongo mpo bazwela bango bachambre, badate bapesi yango wana. Donc sala réservation na yo déjà avant. Malou de Vandam na kati yo te. Malou de Vandam abese da réservation na ye, ye déjà parti ya le 20, azali na mboka. Mais oyo ezalaka ja mboka na ye. Yayaka ne gouve déjà yaki, alobi ye pene eleka. Mokonzi ya bilamba. Mokonzi ya bilamba. Ye yaka yaka na ye. Ye ayaka yaka na ye sikoyo mpo na événement te, ye tomona mpasi te mpo aya ja na hotel na ye oyo akomelaka. Donc aobenga kaka basele, nayebi ke ye déjà réservation déjà pepele. Donc DJ Gloire Pazoya lokola sa boma ye ndako awa. Oh. Abina sele réservation MP4, MP4, donc atinda déjà mbongo na ye, réservation no déjà asi. Donc bato ya poto baza ebele ebele, bakoya na bango. Kota pasi alobi aza na mboka de Bruxelles, alingi koyeba te, aza da chic chic, bilamba eza ya te. Papa. Babi na teka lopango, somba bilamba, eza baventure te. Mais tosala nini? Mokili yango ifo tozala sointe. Mwana Nzambe azalaka propre. Mwana Nzambe azalaka saleté te. Yo mona papunda azalaka te. Très chic. Eh, tala papunda azalaka, tala misapi ya papu, okobana ofi bango. 500 polo, 500 polo. 500 polo, balobi bof de bof, hein, Gaga balobi ye apesa biso baoffre, makambo ebele ebele. Bof mikolo, malgré tozaka wana, motema ya nani oyo bwaka bwaka te, motema ya nani azaka aire nyonso aboya kaka "Je t'aime Gaga, je t'aime Gaga". Oh là là. Bokango oyo aloba mingi eza te, tozoloba, tozobenda bino matoi mpo na aire. Donc bozala jaja avant, babomona mpe baprêtre oyo bolukaka bona mposa bomona, bakozala deja awa na moi moi. Donc yango wana. Ya Manu lovwaka mpe déjà beti carton. Opérationnel. Ya Manu Luvaka, bambote. Manu Luvaka ye abanda na Fally na ye depuis baya ebele, babeta baporte nde nini kaka ye, biso te. Alobi makili etutana, abi Fally aza respect, alingaka Fally mpo ayebi kosolola. Bino sikoyo bosolola terre à terre, omona oza na kwiti, ozosolola nde tozosabote bongo te. Bozwaka te exemple ya Fally ti aéduquer bino déjà, aéduquer bino yango nabengaka éducateur ya génération na bango. Oyebi.